Congo Millennium, Congo Millennium. Congo Millennium, bino bato boolanda biso na émission L'invité. Lelo vraiment esengo eza epa na biso, toya koyambela bino un artiste ndenge obengaka te, ye abi mikolo tobenge président te, tobenga ye nde koko. Il s'agit de Lobeso oyo azalaka epai ya Werrason, aujourd'hui koko ya groupe na ye. Bonjour ya Lobe. Ouais, bonjour Tatiana. Bakombo nyonso boyo olingi kaka koko, pourquoi? Te, mais wana ya monotonite. Président Werrason, président JB Mpiana, président Félix Wazekwa, président Koffi Olomide, président Ferre Gola, président Fally, président Lacoste babengaki mpe président, bafabrigas mpe baye nsima, baprésident bango na barobino na badeplique na baheritier. Nga mpe su président nga atalako aboyi nanga Tatiana, nga koko efutaka nango eloko te, komisaka motema mabe, komisaka boro eza ya ngai na libere motu te oyo aboya die nanga koko. Koko aliaka na bakoko. Est-ce koko namina kopimela bo to plan to damage yo ndenge oza boso? Koko namina aza vivant to vivante, koko no ya mobali to ya mwasi, ke aza mpena na g, okende obota mosu, okende koko opesa na telefone, obotole telefone, oloba na eloko te, ocomprendre? Mais ke bapere mpe akotyela okumba, mare mpe akotyela yango nini, yango boye yo mpe yela ngai ti olembisi ngai. Mais koko te, yango nabi ngai na koko, koko de l'animation africaine. Je partage avec mes frères, avec mes collègues, voilà, c'est ça. Ya Lobe, lelo Werrason nominé na Africa Award, eosala o ndenge nini mpo na compte ya cri wana oyo ya mipende? D'abord, cri wana ya mipende eza ya Werrason to eza ya yo? Te, moto atia komo mipende eza le roi de la forêt. Mais cri na yo? Ya générique wana, bacri mosusu eza na ye. Moto apesa yango, apesaka bacri, bato mosusu baolongwa, baoloba yango te, me ngai nalobi yango: mipende o ya leo, mipende o mama ye ekoka nango jerbende ya leo, mipende o ekoka nango serobotama na tirele, tika hydroquinone, luka oya malamu, okobebisa mposono mama mbanda, tika tembe na ngai. Ngai babalinga na mbongo o, nalati lopete na mosapi yango, navandi na libala o, soki tembe yalio, tobima libanda ye, totutana tolotolo, okomona makambo ozoluka ye. Mipende na ngai ya moyindo ye, mipende na ngai ya pembe o, mipende na ngai ya shoko ye, yango nazwela libala bandeko ye. Mipende o yale o, mipende o ekoka nango. Donc eza mosala esalama bien. Ngai asala vrai boulot. So bando kote baanimateur, so bakomi livre ya Wenge Musica Maison Mère, so batie koma Lobeso te, kaka kimutu ya mabe nde balaka bato ya banketo, nde balaka bato ke bavai na bango. Wera avai na ye na palais na ye, na foyer na ye, bango baye na lisolo ya lokuta. Lobeso ale mbongo akofi nango, namona kofi te. Lobeso ale mbongo akingani, Lobeso ale mbongo héritier, Lobeso ale mbongo afere, ocomprendre? Nde bayaka kokosa ye. Ye mpe lokola azali na tamaka mwa ata ndimaka ne kaka ozonga mpo Tatiana. Mais nasala vrai boulot. Lelo so bando olandela misala oyo ngai nasala na Wenge, nasala ba vrai boulot pendant 10 ans. Nasala yango moi, napesi mokongo misala na ngai, yango wana ebandi oyo oyebi ezocontinue kobota bafleur nango. Voilà, c'est ça. Fierté vraiment ya Lobe. Lelo na groupe na yo, difficulté nini okutana nango? Et puis à quand déjà prochain album? Te, groupe eza yanga moko te, groupe eza yanga na Coréen Kinsantina ya Polystar, moto abetaka lindanda danger, abeta bamalewa danger, abeta banzembo loka bafaux chrétien, akoma nzembo ya faux chrétien. Groupe eza yanga na ye, groupe mpe eza ya biso ye. Toza boye, bango mpe baya na kati ya groupe, parce que y a une différence entre groupe et orchestre. Orchestre ezalaka ya motu moko, neti Wenge Musica Maison Mère eza ya cher le roi de la forêt Werrason Ngia Makanda, mais groupe eza ya biso tune. Tatiana mpe koza na kati ya groupe, oyaka na expertise na yo, oyaka na action na yo mpo ozwa eloko moko ya bien. Voilà, donc groupe eza yanga mo te. Groupe ezali ntongo oloba po TV ezali, totika kokosa bato na TV, ocomprendre? Groupe eza yanga na Coréen, tosangana, tosala groupe, bafrère, bacollègue baya. Eloko ezalaka passe parce que le début d'une chose a été toujours difficile. Ntango na Wenge, on faisait tout pour moi. Ngai nazoyaka na ye na tie fois na studio na ye te, nde bafuta ya studio te. O voyage, oye na passeport, bapesi na billet. Mais lelo nakoma komisombela billet, osala démarche ambassade, osala non, toke ya libanda te, na banational kaka wa démarche ya mikanda, osomba babillet ata mosusu ya avion, oleki boye, okofuti studio, bande basola makambo baclip. Donc c'est ça, eza difficile, yango wana badifficulté yango. Mais il faut kondima difficulté so olingi okoma grand, pour un jour olia mpe na motoki nango. C'est ça qui fait la différence, c'est ça. Qu'est-ce qui fait alors moi ba polémique ya mike mike au sein ya groupe to pe ya orchestre na yo? Parce que dernièrement dimanche na émission moi ya confrère moko nauti kolanda déjà moi échange de parole, yo moto ozali na studio, une fois yo longwe na studio, moninga na yo bozali na maison mère azongi, alobi moi bien te mpo na yo. Pourquoi? Parce que oza rancunier. Dimanche oyo. Nyonso ezali sur chaîne nini? Chaîne nini tolandaki ye? RTGA. Dimanche. Samedi. Avant nga to après nga? Après yo. Te, après nga ezalaki Robino ti ye nde moto alobi mabe, alobi neti nini, loba na. Non, parce que Robin alobi yo okoki kose comparer mpena na mwa baniveau moko boye mpe na ba le roi de la forêt te. Bon, je ne sais pas, parce que ntango yo olekani, natalaki yo te, natala nde plus ye, mais je me suis dit boza mwa banungunungu. Alobaki yango siri ngai, mais so abisi ngai, je suis désolé, je suis désolé. Non, nako répondre ku question te. Je suis désolé parce que on s'est serré le main avec lui. Ntango akotaki, topesa ye moto akuta nga na place, apesi nga mbote. Nayebi te so aloba ye mabe, nalandaki te. Bon, yo oza moto ya TV, okokosa te soki atengamaki neti danse oyo Fabrigas abwaka, yo tengama, etali kaka ye. Nga na temps répondre ye te. Mais sinon, entre vous, bato oyo bolongwa na maison. Soki atengamaki, je suis désolé, nakuna ta na ye te. Soki atengamaki, parce que namoni ye aza complexe, parce que akutanga na kati ya tribu, na kati ya nataki ya nini oyo, apesa nga mbote, tosololaki. Je suis nga na non conflictuel, parce que conflit epesaka succès te. Moto akoso te, moto akoso te ke o conflit nde moto epesaka succès. Non, succès eza yo mone otembo. Tatiana, okocréer base na yo moko na mosala na yo ndenge ozosala. Tatiana, okoyo monene eya nango te ke fo oswanisaki ngai, oswanisa concert na yo mo boye to ochrétien confrère na mpo ozwa succès. Non, so eza ke ngai na se comparer na le roi de la forêt na nini? Ye akumisaka Fally ti wana mokili mobimba eyebi, mwana mokili mobimba eyebi yango. Mais nazala, je suis désolé, soki aloba ebongo, en tout cas je m'emballe, je m'emballe, etalinga ku te. Ngai na problème na ye te. Sinon sikoyo torete. Na bacollègue mosusu, ngai soki aloba ebongo, seke ntango mosusu azangani likambo ya koloba. Donc je m'em donc esalinga ku bien te, donc inutile, inutile. Balandi nyonso ya Congo Millennium, une dernière question. Bao bazolanda yo, koko eloko nini vraiment ezalaka raison oyo esalaki yo lelo longwa na yo Wenge Maison Mère? Parce que omimonaki déjà okomi responsable to succès kaka? L'inconsidération. Oyo bato mosusu baoloba lelo, toyebi bisika baza. Bato mosusu baloba lelo, toyebani, toyebani, toyebani. Succès yaka aveugle. Ntango mosusu obeta esika moko, yango tia mapeka ngumba makunki. Ngai moto ebebaka mabe, Tatiana, motu na ngai mene ebebaka bien, ebebaka, ebebaka, ebebi mpe so ebebi na kolanda ntina bomoto boye. Ocomprendre? Toyebani bisika touta, toyebani bisika touta. Omoi na orchestre lokola Wenge, so okoti, oye kosala mosala, oimpose bajalon na yo, bajalon otie bajalon na yo mpe ndimami. Fo ebaka na makila bien, fo ebaka na makila bien. Bakosa te, ekosa bango ku te. Mpe mutu na akomi te, mutu na akomi aya te. Nalonga na Wenge mpo na inconsidération, l'inconsidération. Je ne t'ai pas considéré totalement na mosala onga na naosala. Bana ntina bafinga nga, bana ntina na te bafinga ngai, yango nalongwaki. Tokomi na biso na suka ya émission ya biso ya lelo, l'invité. Sinon vraiment merci na papa Riki Dibenzi, mon boss. Merci également à celui qu'on appelle honorable Serge Kaimbe, wana vraiment nakobosana te. Merci à Eric Lusandou le noble. Merci à tout le monde de nous avoir suivis. Claude Ponda Kitoko, à toute la famille Osango na France, nalingaka bino mingi. Et merci à Ricky Nemi, à la bino nyonso ba bozolanda ngai. Ya lobe, toyei tokabwana yo en tant que koko, tokokabwana boye te mwa tsamba obwakela biso yango. Donc naotikela micro, osakanela biso ata mwa 2 minutes ka, parce que namoni déjà Eli solo na mopanzi, Eli mpe awuta ye pa Lacoste wana. Ouais, wana eyebani nango ti, eyebani nango. Biso ntango tosalaki groupe na biso Elumbelumbe, tomoni jeune frère na biso Elia, ye tokoboya ye te. Eli aza muzika na ye, tobengaka bamuzikana an esprit ya ndule, parce que baya tobanda groupe oyo, tosali une année torepeta na kati ya lopango na akima répétition te. Amuzikana, aza pena musicien. Donc ngai nalingaki trop, parce que acontribuaka trop. Guitare na ye oyo ebetaka mpe bato bakocomprendre yango nde tobimisa album oyo, nde tobimisa album oyo bato bakoyoka. Tatiana, moni so bokoyamba baconfrère mosusu. Fo obengaka biso, ngai nakopasola mona émission moye towana émission boye na tubi ata litonga na liso toboki liso nakamaka mabe ya nde omonaka boya. En plus nalingaka fragile, so moto touche nga nakomaka naka fragile. La fragilité donc se trouve chez moi. Nga so otouche ngai esalaka nga bien te. Likambo ngo ti olobaka na ebayise nga fort, ebayise nga. Ale nini ekokotela bana na mama veve testament, nini ekokotela ngai na misala na nga testament, nini ekokotela bana na mama veve testament, nini ekokotela ngai na baleki na nga testament. Samba sambolonga na leta, sambolonga na leta, samba samba lelele, samba lelele, samba sambolonga na leta, sambolonga na leta, samba samba lelele, samba lelele, samba. Ale ningisa nzete, ningisa nzete, bambume ekweya, ningisa nzete, ningisa nzete, bambume ekweya. Ale takuruma, takuruma ye aza na panya love, tekuruma ye aza na panya love. Ale tekuruma ye aza na panya love, mukipa yaka tekuruma ye. Pesa eloko moko, pesa eloko mwa sika ah. Eloko ya sika toke eye kokolo beso biloko na ngai ezongalangala, ezongalangala emoni ye ngalelinga ya kutelema wakite bidike ezobwaka ezobwaka na ye ya kutelema elisolo kiene lobeta solo ya kutelema koreye kitanti akomi kobeta kita ya kutelema. Boya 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 boya, ale makoto pa ya kutelema. Banakini bolingi bobina bobina na ye ya kutelema kokolo beso nabwaka nalingi nabwaka nanga ya kutelema ezongalangala omoni yengalalinga ya kutelema. Ya kutelema biloko bato bina batike mwanga tobwakela nini mai ilinga tambuza kuna mama nabwakela nini mai bilanga ye kontina makete eza kosenga tobwakela mai, bwakela mai, bwakela mai, bwakela mai, bwakela mai, sopela mai. Ale tekuruma, tekuruma, tekuruma asana mpana love. Ale papa na bango bamoni kuna kokolo besu, mama na bango bamoni kuna mwana na bango batielaka motema eya asana mpana love. Asana mpana nini ko kokolo besu, asana mpana nini yaya muchipaya alobi asana nini ko asana mpana love. Congo Millennium, Congo Millennium.